Merci, merci Yaya. Bonjour, bonjour. Hein? Oui, Bandeko. Bon, excusez-moi, moi, Moukie. Nando, Beta, Tourpe, Namoni, Namoni, Bino, Pesso, Bozawa. Hein? Awa, Watozara, na point chaud. Naibite, Nazomo, na Bino, Nabashimbo, boy. Bozaba, Nana, Bandeko. Toi, le Bandumba. Olobi? Toi, Bandumba. Ah, Bozaba, Bandumba. Bino ne surtout Bozaba Ndumba. Toi Bandumba père. Bon, sikoyo nalingaki na tuna boye. Na musala oyo zo sala. Ozano na agine. Ah père, tu n'as pas qu'est-ce bon na ndeni, oh père. Te na ndenga mabete ezaka kapo na mwali sungi moko boye, hein? Dorcas si tu vinde makambo. Ya. Kombo na onani. Kombo na merveille. Merveille. Osan à Genève. Nana 15 ans. Osana? Nana 15 ans. Yaya boy osan à Genève. Nana 17 ans. 17 ans. Yaya boy à Genève. Papa nana 16. Bah question nous poser votre mot à télé comme là il faut. Ah. Qui chasse ma cambo, qui chasse ma problème. N'est-ce pas bino? O ezali émission à bino ya vérité en face. Bo solo ne longi na yo. Londres ma cambo. Yaya yebisangai na carrière na yo tondozo sala boye. O viva na ndeni ndende boza bo viva ndeni. To viva kaka. Kindumba rande mutende ma cambo. To buli saka papa. Oh, ce qui Moussa ni nango sala. Moussa ki ndumba père. Yango olela ka? Yawana lela, so yango te matron. Oza oza na ba parente. Na ba parente ba parente na ba kufa. Fa ba papa biso ba boto ba blo nyo so ba bwa kanga ba komisa fa. Za yona mo musolo sa les ate na yo pona Moussa ki ndumba. Nzamba lola. Bon, sikoyo, yebisanga nanu yaya. Na journée nde boza boye. Bozo sala nde ni bosala ka musala ngo na butu to pe na moyo. Na butu pe na moyo, so muto aza aposa elo ni aye ayo luka biso atoza libwa po na ye. Po biso to ana posa mbo na biso to ki pa ert. Nde pe boza wa. Hein? Na bi nde pe boza awa muto mon pe bwa ko ezala bo bosola no nde ni na bato ngo. To solo la na mbongo, tili solo mbongo, totale la pe er. So ye na mbongo no e bien toke no pe na era bien so ye na mbongo no e bien te toke pe na era bien te neti ba mbongo ngo e bien te wana neti ba kombia o bo senga ba mbongo no e bien te ndeti ba 5000 ba 3000 wana za ba fola to wana toke nda na musika te to suka na ka pembe so ye na ba mbongo no e tanga mi ke mbongo pe sale le loko nde wana o gagne journée nyo so yo linga nde za wana o zwaka kaka bana mikieto o zwaka pe na ba mikolo nga zwa nyonso mbongo nonde lobo za mkolo za mwa mke so za mbongo nonga no zwao na boya ote mtana mbongo nenga ke boye papa na vila kishasa e ma plainte. Ok, merci papa na ngai Benoît na kati ya Londres. Ah mama Bettina ya mbala mama na ngai yo moko tala souffrance oyo ezoleka na kati ya kishasa. Balobi kini la belle, kini bopeto, bongo kini yango, éducation, ezate. Bino moko bomona. Yaya yope loba mwa mukia. Elo nga yuna loba ka pa beno te la biso sunga biso ponga ute na mbanda ka to ko mofute la mwa pale to 500 mbongo na vie ki ndumba na biso to misana asunga biso to ko mofute la 20000 na pale ta ka biso to aba mkie papa aba sundo la biso. Donc, on a mbanda ka bisika musika atala biso ka sunga biso. Bon, ce qu'on doza awa soki penza muto amona ni ka lobi a koti sabino classe a joa bino penza en charge. Est-ce que o o rotika kindumba? A ko kate po dana misa na. Oh. Dejo misa na ngo, mais soki muto moko a lobi penza sunga otika kindumba. Ah, so amona ni pena na otika. Na otika na kota classe na changer vie na ngai. Yaya, yo ni ngo ko baksa ne. Nga kutu yo luba izati. Na ma ta mo luba tini bo ya ko mo tuzi ba tu ba question. Na ofa na rabu na ta po yo luba na mo nonti. Bolo bi se bi
Bon, merci Penza pour Nabino, merci na moi tant au Bopesinga. Bokoki ko baksa sonini aya ya biso to baksa ka pa benoa asunga biso na onje na ya na longola biso na kacha vio to zango to na poso otika ngo me to mo na possibilité za te so pa benoa penja sungi biso na mabetine to lela ngo fort to sepela na makasi o nga za kino ka lo ba yangwana. Merci penja kini makambo kini ba problème makambo boye. Oh, ezaka kana Dorcas TV. Naif sabino er na sa tout Dorcas TV. Shida na shada. Na Dorcas TV tala ba recherche o azo sala. Azana souci ya venir ya lobby pour na ba yuke pe na ba kolo. En tout cas, bo s'abonner na Dorcas TV. Boko mona ba actualité moko boye o ko pesa bino le sous sentiment nous allons continuer les sources, la monnaie sous ma bande de Mokuna, pour passer les sources, kende kuna photo landa bangoti kuna. Nabo sanité, batunion surtout Oyo Balingaka, émission Oyo est la vérité en face. Bo solo na elongi na yo. Vérité en face, bo solo na elongi na yo. Awa na yaki na kati ya paka juma. Awa na yaki na kati ya paka juma, na yaki penja ko laksa bino faso batuba vivara na kati ya paka juma. Paka juma eza nango mondi moko boye, soko zane loko, uba pesu pe loko. Hey! Patrick Ngambe, soko zane loko na paka juma ba pesu pe loko. En tout cas, merci penja. Dorcas TV nde makambo, hein? Dorcas TV makambo. Dorcas TV, oh, en tout cas, makambo. Tu kende bazaji na mshori bosso.